Merci, merci, mes amours. Bonjour, bonsoir. Bonjour, on a bien ici, vous allez. Nous avons malheur à mon abîme, on a une guibino mingi. Vous avez coupé pambo, ma poste, bon, mon inganga, mon a de ali pamboli. Vraiment, nous avons malheur à mon abîme, tanti na bana yeyo. Tata, moi, c'est abana, maman, les cabana. Oh, y'a la abîme, bah, nous, et font la abîme, moi, bilongi. Et pèse sa abîme, moi, bah, sourire, à bien. Pèse sa abîme, moi, bah, maillé, les mots au bout. Tant, on a pèse sa abîme, maillé, les gars, ben, azo, zo, pas la abîme, donc, tous, on pèse, on a pèse, on a pas. Motomoko akuka azate bisono sotozo tanga kaka donc classe na bisono sila kati mokolo okufa parce que la vie ezali combat contre inconnu yangona na nabete la bino le solo moko awa eseki singa bandeko mwana mwasi moko Niko zinga kuvunisa de la grâce. Moïse de Jésus boyo keloko ineje nzembani ena de love boyo keloko mwana mwasi moko bavanda na camarade na et très bien balinga nana master na ye bavanda habie oyebi ke mwana mwasi oyo alongo na ndaku na ye ake na ndaku a camarade na ye basolo na bango pe ndenge zala camarade na ye ABC ke oyo mwana mwasi oyo le gana video wana camarade na ye ABC ke nazana master na ngai tokolara na ye azo bala oke no tika ngai esko ko oke tika nga abi oui na roke rotika yo probleme ezate mon colonine oh dans un mois bavanda na bango pe master na ye kubenga ye oh ezande nini mam na betela ki yo li sona ebisa ki oto beta to pa master na nga obala tala kaka na kozanga te soki to kena yo e ko sala nga bien lokwa yo za na mutuka e ko sala nga bien ponga ba pe singa charge ya ko sala ba gato o memango boye e ko compliquer nga nzambe na nga yo bike bakei mukolango pe koki ba bengani pe bakei mwana mwasi ope na ndako aebisa pe mobali na yeke na okene feti moko bona intel me alobika ke nazo kende feti moko na intel a mobali pa lobite probleme zati alors ba fanda na bango pe kande bazala na bango mobali pe mwa be fidelite na eka mwasa ki para na ete banini ya gravité quoi mais oyebika so mbala trishaka okoyeba na okaka na mwa ba comportement bandeko mais moi si oyo ayeba kite ke surprise et ko ko matin na niveau wana oyebike mobali a lobi na moi si ke nazo kende voyage moko quelque part nazo ke voyage moko quelque part na olala kuna ata mwa ba 2 jours bon na oyana ngai ye pa le bien problème ezati papa bana mobali pa ke mukola li boso wana alali na ye kuna po mwasa ebika ke mobali akei na ye quelque part na mission mo ndenge zala kaka ah mwasi pa ndimi na ye mwasi pa vandi na ye ebika jo na ye akozonga bandeko mwasi pe kuna kamarade ona sisi da osala ba gato eto sisi da mara munyonso yo muta mutu ko ya ernin yo sakaram tabarita fia pa bongami yana kei a kei e bande kona ngabotu na ngani ba mati pe na motu kabaki ba ke pe place a robongisa biloko ba bongisi biloko ye pa vandi na e copine ne pa ye ba vandi ndenge za la kaka ye ba marie ba kota ba marie ba kota oh ba koti copine pa za ine na telephone azo chakati ba ke kuna ba vandi oh ndenge za la ka oh to tene matoko ko bir hein ba tele mbako dana piste bolu. Ata la bien bo nzambe mobali na ye. Yango bo mwone aso beta ye wana. Ata la bien bo mobali na ye. Nde mutake ko bala. Bande ko bo yoka e loko yo. Bo yoke loko yo. Mi bali bazo kende na biso tina nivou bo ndenge nini. Mi bali bako mi bo yendenge nini. Biso pe ba mame. Mi bali na biso bako mi tina nivou ke ko bala ka kelke pa. Asali ki fiansa na ndaku na yo ki copinage na ndaku na yo ti ki marié ba ketina niva obala na ndaku na yo ba mama to bongisa na ndenga o contrôler mi bal na biso makambo o le komi mingi makamba ba ex makamba ba ex mbali ka ko bala bo mwa sa bimina bana mbali ka ko bala bo mwa sa bimina bana o atiki ngana mwa sina mona bebe na ndaku atiki ngana zemi na ndaku ake ko bala en tout cas tina ba niveau oyo vraiment na bito solola nanu ba mama to tika ko tika mi bal na biso bongo mbali na yo azane ti musunya nzoto na yo Vedie boza eloko moko yango balobike 1 plus 1 est égal à 1 bokomi eloko moko ndenge nini e wana soko katia ona kati po pesa combien e wana soko katia ngo po pesa combien
mobal na yo akomi na niveau ke kobala mobal na yo akomi na niveau ya kokende ko sala mama na mariage yo zo ya ko yekutu mwana mwasi oyo atakutu ba celebrer ki deja kuna ba silisi ba yes kona sal mais ba misusu mnora mwasi mobali ya bala abota ti suka na ngope ozo ko yeba ngo mobali sa kende abota sala mara munyonso likambo nini na ba mama to bongisa moi histoire na ngaka to betela ba mama to bongisa to kontrola mibali na biso mobali muso azo bima moi sina yebi ko to mobali na lata boxer ane nini ayebi ko to te mo mona mobali azo ya boxer azo ona ndako moi si mususu moi si ko to yebi na ete ba koti sele corps étranger na ndako po yebi pa même ba couleur ba boxer a mobali na ayebi te mobali na ba single boni ayeba chemise a mobali nete po mobali na sokola ngo ye moko atala makamu nyoso ya vina ye ye moko ba asi ebele ba koma azana mobali ye kaka telefone ye mobali alobela ke lokote pona nini si ba bala ye deja si ya bota deja si ba konfima deja ma kamunyoso tala siko fiyo ye moko ba bala ye te me mobali akiko bala kuna akiko bala kuna kombye de fo ba mama toko lo banabino to bongisa ba mama mobali na yo oko tika ka ye te yo bando vanda ke na yo na sid ye banda tika la ine na nor donc binus fubosa kana katikati wana nde okozala akozana makasi ako ya kokosa yote neti ngaku tukokosa ngaku mekati pona ko ngana zala wana yo zawana ngapena zawana alors telephone na yo eza telephone na ngai okozana telephone osama mno ngana osama mnanga me marke kato kanga milaka yo mona ki ndumba yo suluka yo okotika ki ndumba omoni okotika ki ndumba il faut kozala na ba niveau wana omona nake mobali soka sana ki ndumba koloka ahosa ki ndumba omena pe mabuli oyo anaya ki ndumba pe makibula kaka ifa yo kaka penda pema oyo komna balo bamnako oyo ki ba mpema donc mobali fa mela ka pema abipi nake ngai nzambe nanga mwaso azaka ndoki to nini soka nyingi sika bokangi ya salika bokangi ya saka bokangi oko kanga yendenge ni tango za nzinga nzinga na ye tango akole seri na ye tango azali 1 plus 1 egal a 1 na yo tango boza eloko moko eloko oyo na oyo eza pasi loboko ezo sala pasi ebombela oyo eza ke nzoto mobimba ebando yoka pasi oyo eza na loboko donc boza nzoto moko ba mama likambu nini to mi mai mai bwe likambu nini bakomo zula so bambanda ekoma tina nivo babali ye yo babali yo teme batiki yo pete kuna pe fanake saka ki makango kuna keko tulisuko bala donc soki akeko bala kuna seka zala mingi kuna azala mingi pose kuna azala mingi na affection kuna ke pana yo po ndenge nina zune na tawana nyoso abongisi mama nano so yo pe okangi na yo yete ozano pe atana trace mokoti sikoyo yango bomona na mokili nani yango atindaki ye nani yango atindaki kamarade ne abenga ebandeko kamarade oyo aloba loba na ye ndenge mobali na ye atambulaka alinga koyoka te aloba loba na ndenge mobali na tambulaka alinga koyoka te ok mobali na ye wana kamarade na ye wana amona mobali na ye na ndako amona mobali na ye na ndako ya kamarade na ye mususu o wana kuna o bakola na ye amona mobali na ye kuna ayebike soki na ye koyebisa ye akondima te donc ye il faut mnake mona ki mona miso bandeko na ngai eske kamarade wana sali malamu ou bien sali mabe kote mususu sali malamu na ba mama ebele bazalaka omona kamarade na ye ou bien ndeko na ye misuku na mwana na ye alo ki papa sala anga bo papa simba anga bo papa sala anga bo mama akufela kaka bolingo ba misusu sans esprit omona mnake mobali na ye sala ke ba mama na banko mobali ndeko na kamarade na zomona mona pe ndeko na zomona ba yebi sebo alingi te mobali akokosa ya komo mona ko neti yo ozokotele fiti na jona e ozokotele fiti na jona e oko ozokotela e fiti te ozolinga kaka osunga ye olinga kaka osunge me ye alinga kate alinga kondima te yango moni mwana mwasi oyo basali ye boye tokeli so epai ya kamarade yo ozomema kamarade na yo ndenge wana bamisusu balobaka moto asangisa ye bango ezali yo te ezali ye te eza wana te eza nzambe moto asangisa bango nyonso tosala efuta makaa na si ata moto asali makambo nona 9 jours eza na mokomoko yokokisa sa bakokanga ye makambo ya ndako ya bato tali yo te
tango camarade na yo azana na kimia azomona ngana mbali ne bana bango bien yo etali yo na nini eza ki songi songi parce que camarade na nanga ki onako boma fi wana akoko ya pe vani akorozwa pe avc choki wana eko ya kokwela yo na mutu tulongwe wana tokepa bana mbali bana mibali bino bongo na biso ba papa bino bongo na biso bino bibala bala boy pona nini bino bikende kende boy pona nini bino lokuta makase kanga bino lokwa sonzo boy pona nini ba papa botika ko se comporter bongo basi bazabi nemi na bino te ba papa botika kozala ba pere botika kozala be hypocrite soko mona mwa swane zo simba te tika muto alobaka solo ba bi loba vérité vérité comme so mo konzi hein vo valudi ka kitu la mfumu loba vérité e comme so mo konzi hein o aloba vérité azala kana punition te parce que lobi na yo vérité o kosi na yo te soko lobi na ngande na sana nga boye na lingi na nga so yo te na zui film ko boye ou bien lobi kana lingi na nga so yo te na kina nga kekepa o ko sa vi na yo yo zo tika muninga na kata ndako bo zape bien o yebi si oke ko kekepa oke voyage mo kekepa ya de jo o ko ke ko bala don soko ke bala lelo o lali kuna lelo lobi na ngo o ye ko zonga na ndako ba papa bino bongo na biso to sala bino nini to lia nini ya bino ya mabe biso wa msu to haba victimu yo toza ba victime ya ba makambo aboye toza ba victime maba makambo aboye mais soko moni komiti bongo seke obayaki na mobali anwa le mwa ba distance wana anwa mais oyo katoza na ebi na kata ndako eh foya ko simba simba mbali na no sona kingo ba caresse belé papa zo sa nini donc okeboy o camarade ozongeli mwa bisou mwa ni donc bo zaza ka elongo mona na ata place ke zo kunwe moko ake no bomba make solo la mwa si ata mwa sanga za musika a mona na ke no te oya zane marié pardon mbali mbimo mona er moko ko bingo te mbali mbimo mona er mo bo zane na mwa si na ye er mususu ngo benge bo mona er mo bo akati na tik na nga jamais ko linga kota na engagement makasa mais tango mwa so na ebika za makango za les er nyonso bazo benga er nyonso 0 1 heure mo balance solo ki 3 heures na mwa si mususu pona nini yo ke na ko lala kuna na no ya lali na no kivu so na sud Kivu, yon a nord Kivu, donc bo lali moutona moutona kote na ye, bo tika la ka photocopie li bala, nzoka, mo bali kuna zo salama kamboune mousousou, yango to so simba batouche ba mama, to zo mayele, bo yo kamara me kwe linde gona biso a mwasi oyo, e sali pasi, ba mama to zo mayele, ni bali ba zami te mama kasi, ba kontena toujou ko le lisa biso, pona nini, biso moko pe lisousou ba mama, ba lese ale na biso, yangwana na li bala soke simbite, e bo mbo tika na kimia kebo beta na kabaku ya buye ku oye leki makasi mwana mwasa batazui vertige pe mwana mwasa kuta hamu tumo siko soka paso la gena vesta mo na ebite basuki ndenge nini plas wana famia mobali bazali plas wana famia mwasa wana bazali plas wana soki nandimi pete ke famia mbali bazali wana plas wana ba kamarade mwasa wana bazana so ba beti yo soki ba beti yo il foko keba ba camarade ya mabepe bazali ba camarade ya mabepe bazali ba camarade mususu omona lingi kaka kolela na yo alingi ka humiliation na yo kango moni bongo camarade na zone ngondi mate yo lendi saka e kamama zalaka makasi mama zalaka makasi mama sambela kaka mobali na kozonga na nzela eza to mema muninga tikuna esika ngulu pa bato na bazaki soki famia na soko bazu ba beti esa la malamu te ba mama to fongola misu ba vrai chéri to fongola misu ba papa botika ko sala biso bongo soki moni mwasi na zo tambola ne mabe mwasi na zo sepeli sote mwasi na yo zo se comporter mabe e kozala malamu alobane mama ngana yo awa mwa le soute na préfère na luka mususu yotikala na yotika kobogo la bana na bana sunga na bana okende na yokimia ke okende ko sala makama minene o mwana mobali asali o ezaki ndoki mwana mwaso kuta makasi mutu muswa ko kuya pa kufi tala bosoni ya demwa soko place oke ko bale la bazio nani ba moni onani to longwe wana biso nyoso tokena ne pa mwana mwaso mwana mwaso oyo est-ce que place o baye ko bala place mobali na yo mobali noye ko bala yo autaka oyebi yango est-ce que mwana mwasi azaki okurante te ke mobali na ye wana ana mwasi azaki okurante yango wana bana basi il faut oyeba ka ba mama na boyi te
okozwa na yo mwanzo nzingi okozwa nope mobali ya batu me il faut yeba ke ya yote eza ya yote foye ba ndenge nini okokendela na makambo ango ofuke nango na manière moko ya malamu kolinga teke mutu na asili site kuna ayako bala yo non loba ke tozo vanda na biso boye oui nazo yiba oui pomo mwasi no kuna asepelisa ko to bianza na respect na yote oui tangu yo moyo olinganga na ko tulo ezalia na vitesse a ge o ezalia ozo kabela pe ngai ngape awa passe famille pe ya passe na ko linga to na olingati na ko lingana ngali sumu to ke solo anga na maître kuna mais il faut okoma tina niveau tre ba ya ko bala yo okomisa muninga tina nivo wana libala wana za libala moya kimya te nzambe akosepela na yote boni boni bakotika yo pete bake bala so mutu mususu po oto sala ke sa efuta to sala ke futa makana se lobi oko bala pe mbali wana buboti nepe mwana mwasi basali ye bongo pa mbali moko yo mama okozala na odasa ko yako loba okozala na odasa ko loba okozala na odasa ko fongola mbanga na hotel po yo moko musala no bande ko sala yangwana bandeko to wele la nzambe to sala da ma bebele to sala da ba delere bele to bunga deja to sala da ba mabunga ebele to abata masumu meto linga to kakola kali sumu na biso nzamba kakolela yo alongolo atamwa muke soki le sumu na so baninga moto na bango ezalia ya yoza atamwa awa soki ya baninga za awa ya yoza atamwa awa soki peke simbi kaka eh e pese ndoka kitoko ovandi kaka pembeni ya maître mamon na lola e sana ngope ka bia bandeko boni bondo lingi moto munene munene na kata vina yo peli felo ango oto lobageza kaka na se lola peza kana se oto futa maka to sala maka to sala kai futa maka kasi fash kasi pak e sala mia e futa mia wa bandeko to changer comportement ba mama to za mayeli to za na mibali na biso na bolingwa solo to kontrola kabango oye banenga bimeli ndenga kendeki alia kinini azana nzala azana ba misusu mona 3 jours mobali so kaika na liaki nanga deja na liaki nanga deja misusu kuta ebi ye kaka so katiki biloko na mesa oyoka atiki biloko na papa ke esa semu longa na osa mamna na telephone papa ke esa labwe eh il faut lambeli mobali noyeko chele na meso zo tala yesi ko boy a cause na problème que lien andaka ban. Po ebi ke so ba chelinga yi. So ki ba chelinga bo ndenge ba chelinga bo. A obando tala ngana ko kosa nini po na tongo deja na tika la ko lien mtalamba ki ou bien na midi a ebi dake na lien ki boye na pokwa ndenge za mole na so ke ko lien a ko bando tala nga ovanda ana. Ba misusu ndenge o china mesa no ke nzo ka zuma kuti no za fufuna bloko no a ko soka ngona kata ya nini yo. Ya toilette a fini ma ekeyi. O kanza sisi kule nzoka liye na ike pwani. Yo zagi no kuna ya zagi kuna sa liye na ike kepa. To zonga ko kontrole ba papa na biso. Ba bebe na biso. Ni bal na biso. Do biso to zaka toujou ba mama na wango. Po ba wango jame ba bota biso. Biso wa mto bota abango. Jame ba bomba na biso to bomba na mabumu na bango. Eh? Biso to uta na ba mikongo na wana nenge mroga eh, divagasyon ya lo yenge. Eh? Me to ya asko koma batu pa na biso. Do biso ni mto komisa abango batu. Biso ndo tela liboso ba lala na libumu na biso. Elonge ya liboso ba lula ke zara biso. Mwasa liboso o bana mibali na biso ba lula kaba bana na biso. E zara biso. Bizwa liboso ozo ya yu. Restaurant liboso ozo. Yango yu. Resto ya liboso donc on batte la bango to za na mango bien yango moni ba mbeba ezo ya ebele nzamba dola amona bino na lingi bino mingi na pesa bambote nanga abel kamba ye moko vienna biso le mois de bilbao ye moko vienna biso andre mukanda yaya Umela na yo, na pesi wa mbote na nga Nicole Mbidi, ye moko Michu Kenzo, Florence Adio Mandela, ye moko Giselle Soba, Sele Makaya, Martha Madine, ye moko Yvonne Natasha, ya ana nga moko, na lela bino, nzamba lola muna bino, je vous love, vraiment bien, ciao, ciao.